Alors, bonjour, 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 mes grandes dames. Ah, bah, bonjour, Nabino Nyanso. Bisika Nyanso. Bozali Naminitoyo. Nazo pesa bino bakro. Bisous. Bisous, bisous, bisous. Merci mingi. Nandenge bozo batelanga malamu. Nandenge bozo proteja kangai mikolo nyonso. Nandenge bozo sali langa mwa musala mukie mukie. Nazo pe sabino bakro bisu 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 bisu. Sans ko bosa na kolobaka merci na Yahweh po na pema ya ofele. To la muki na biso lelo. Toza na bomoi na minito yo. Ba mosusu bazo bunda po bakata mitema menga wa bino na zawa po na kolakisa bino ba mes amis ba grand dame na ngai ba monsieur na ngai ba collègue na ngai ya YouTube en tout cas lelo na za na esengo kaka po na na présenter bino recette na ngai ya lelo na koloba recette te kutu. Nazo présenter kaka ke na sali pizza na ngai nga moko tant musu c'est bien komeka ko salaka ko kreaka c'est bon komeka ko kreaka ezalaka kitoko mingi ezalaka tokos mingi ko kreaka bomoni pizza na nga na sali nga moko po na chair onion rouge bozo monango kitoko makasi ona lekisi balogi mawa po nga nalingaka legume mingi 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 na che spanish awa soki spanish na soki spanish soki spanish boyebi yango nde na che awa na che na ngawa tuba mwa epinard na biso wana mike mike wana awa bakubengaka yango spanish soki spanish nde na che awa ozomona ba miyaya ba grand dame ya YouTube ba bone na nga bozomona. En tout cas, ceux qui boleki na chaîne par hasard, bon moninga ya, ceux qui bozo le ka bon moninga, en tout cas, bo essayer ko stopper, bo ta langa nanu, biloko na lamba ka ceux qui ekosepil sa yo, j'espère ekosepeli sa kaka. Après, o s'abonner kaka, nga nazala kalanga mwana moko, mwana moko ya malamu penza, ceux qui na ina monika ka ke ndeko na ngai lekaki awa bandeko na ngai nakoumela te mbangu mbangu nalingi kosilisa maloba te bandeko na ngai de pisa na ngai nasali lelo nazo présenter bino nasali pisa na ngai nga moko bozomona recette ekolanda nakopresente bino biloko nyonso eza na se wana te na se awa na se ya fromage awa biloko ezali ebombami kuna moyen te nalingaka koloba te nalobi ifo naloba na présenter bandeko na ngai oyo nalambi lelo oyo nakreye lelo ozomona bozomona eza kitoko te esepelisi te Ok ba mes amis, sani na biso eza wana nalingi na kata kata yango na tia na kati ya sani po esepelisa makasi ya. Ok nakotia telefone na nga na se po na kata yango. Ok ba grand dame na kati pizza bozomona na kati pizza na ngai totia yango na sani na moko boyebi ke biso bakongole tolia kaka na sani ya. Tochaka biloko na sani bozomona ndenge ebimi ata bino moko okolia yango na eloko nyonso oyo olingi oko dizo komela oko kolia yango okomela nayo na eloko nyonso olingi ezala mai eza wana soki ozalaka moto ya bakoka etali yo soki ozalaka moto ya bafanta etali kaka yo moko pizza na biso eza wana bozomona yango ke ezosepelisa mingi botala botala pizza na biso bandeko botala pizza na biso mai na biso eza wana
homme made pizza. Et ça qui est au côté. Nase à fromage biloko et bomba mikuna. En tout cas, non, ça la recette nango. Non, la qui sabino ndenge na sala ki yango. Ok. Voilà. Recette qui toko. Bon, moni recette te me, ezala ki recette moko ki toko. Ponanga atandenge na bomba ki bino, na la kisa ki bino te. Me, toko sa la recette nango na bino elongo. Jour moko. Bon, mon andenge na sala ka pizza nangai. Ok. Ok, bandeko. Ezo se pelisate, hein? Hein? Boko makaka, soki se pelisite en tout cas boko. Soki se pelisi en tout cas boko malisusu, hein, vraiment. Hmm? Bota la pizza na biso. Ata bino moko. Hi! Bota la. Na sala ka ba pizza na ngai na ba recette ya na chaka biloko ebele ebele. Hein? Disons, ceux qui n'ont pas de recette, ils n'ont pas de pizza. Ok? Disons. Ok, pizza na biso eza wana. Ozo monango. Ezo sepeli sanango kitoko makasi. Ozo mona. Na sali pizza nangai. Na lobi. Pourquoi pas? Hein? Na koki kola ki sabande konanga ki. Na koki ko sala pizza. Te na lobi avant na lia c'est bon ko la kisabino hein na la kisabino ke na zolia pizza na nga na minute oyo atabino moko kitoko yo wapi na ko la kisabino ba ingredient nyonso na chaki. Ok, ok bandeko na ngai na pesi bino ba merci mingi. Na ba abonné na nga nyonso ba grand dame nyonso ya YouTube en tout cas nazo pesa bino ba matondo na ba encouragement ya mosala bozo sala mosala moko kitoko eso bakisaka ba 1 plus na ba vie ya bato en tout cas nalingaka bino mingi na pesi bino ba courage bo continuer na kosala mosala na bino bozo sala mosala kitoko eso sepelisa ezo bakisaka ba 1 plus na ba vie ba tumsusu se bien bandeko na ngai to sunga na kaka na pesi bino ba melesi mingi na pesi bino ba gros bisou moto nyonso akoleka hein moto nyonso abandolika soki amoni video en tout cas linga yango pardon sala kaka geste en tout cas na koya. Ok. En tout cas, je vous aime très bien. Ba gros bisous na bino, bisika nyonso. Boko zwa ma bisika nyonso boko landela video na nga oyo. Na lingi bino mingi, ya. Na lingi bino mingi. Ba bye bye na bino à la prochaine video. Ok, ba bisous, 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 bisous. Ba bye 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 bye.